Bandeko balandi ya Radio Liberté Kinshasa, pe bandeko ya Dudu Montire. Télévision, totondi bino botondi, émission na bino bolingaka mingi masolo ya mboka elongo na mama Nadine Gombo na honorable Clément Mouza ebandi lelo penza eza émission ningi balobaka na lopoto de tous les enjeux. Pourquoi? Parce que discours oyo tobandaki kozelango na nzala nyonso président loba, président koloba lelo, président koloba lobi, président koloba nini et elobamaki président finalement alobaki lobi eleki et to constater que ezalaki discours ya rupture et le mona invité na biso ya mokolo na lelo maître Clément Mouza Kaembe toko développer akopesa makanisi na ye na oyo etali discours ya président de la République pe na ba enjeu oyo ekolanda discours wana. Honorable Clément Mouza mbote na yo. Mbote ndeko journaliste. Boni mboka. Oui, non mboka. Ezotambola malamu te bulu ekezaka na mboka. Parce que yo moko moni ndenge lobi na introduction na yo ke lelo tokolobela makambo etali discours ya mwana mboka Tshisekedi. Donc discours en haut et le bas, tout commenter ensemble, mais de façon générale, en tout cas, Mbokeza na boulou yeke. Voilà, Mbokeza na boulou yeke, parce que c'est là que discours wanami. Après la consultation, bien que tu belé, bakendaki te, barépondaki te, mais belé pe, bakendaki, tu bandé poser la basi sa compilation, finalement, Mokonzi Mboka à l'autre. Mais tu constater que discours wana eza na fond ya rupture na coalition oyazaki na molisanga FCC tâche boni bino boyambi discours à mokonzi ndenge bon tokobandana na ebandeli mpenza mama nayebisi yo ke biso tokolinga te mboka ye continue kotambola ndenge oyo eza kotambola parce que ezomona neti tozokutana na mwa makambo oyo peuple compte na ye eza trouvé te oyebi uta ebandela na ndenge baélection etala kosalamaki malamu te biso tolobaki ete baélection oyo etamboli malamu te ekomema biso na makambo ebele na mboka pe omonaki moko ya bana mboka ndeko Martin Fayulu amemaki lokasa oyo tobengaka na lopoto proposition ya sortie de crise parce que amonaki ke mboka ekotambola malamu te il faut bandeko bazali parti na crise wana basala lombangu pour que mboka emeka kotambola malamu po oyebi na mokolo lelo ata secteur moko te ya vie nationale ezomarche malamu mama oyo atekaka ndunda akolela mama oyo asalaka makayabu akolela oyo akusaka motuka akolela moto oyo azali fonctionnaire akolela motu nyonso azolela makambo ezotambola malamu te pe tobetaki ntango tolobi ke ndeko Tshisekedi libala oyo osali na ndeko Kabila ekomema yo mpe tokamwe konza mboka alobi ke antoka tosali mbula mibale tosali ate eloko moko ya malonga te bongo yo komona manda eza ya 5 ans moto aya alobi nasali mbula mibale nasali eloko te bon tokobanda fondation ya kobongisa mboka mokolo nini na mokuse na koyebisa yo ke discours wana eza nango te ke ye moko alobi eza discours te ezali appel à la mobilisation générale soki na kozwa baterme na ye na koyebisa yo ke eloko oyo ngai namoni ya malonga na discours wana ezali te namoni ke toza kaka esika moko mpe tozongi lisusu mwa nsima kutu c'est-à-dire que place oyo tolongwaki après baélection tozongi lisusu esika tolongwaki donc totelemi kaka esika moko ndeko Mouza boni koza pessimiste boye mwana mboka mokonzi wa mboka Félix Tshisekedi a tenir compte toyoki ya énumérer baproblème oyo osambelaka baélecteur na yo awa kolela ya bamama nyonso en tout cas avant pesa badécision na ye aénuméraki baproblème nyonso to wana azwi yango ya compte yango amoni ke sikoyo abengi na mobilisation générale basala union sacrée mpo mboka ekende malamu bongo wana ata wana okondima te kobanga te mama tozala na lolendo te tozala humble mpe tozala na likunya te makambo oyo ya mboka mpo ebonga
papa soka azali na ndako aza na besoin ke bana bakende kelasi bana balia akangaka motema mpe asalaka makambo ekosalaka mwana azwi eloko ya kolia soki azwi mwa mpata ayebiki ya kobomba ayebiki ya koéconomize soki malade ezali amema hôpital mpona mboka ya biso leta azwaka moto en charge te. Donc tozala humble na kosolola makambo oyo ya mboka. Oyebi eloko oyo babengaki manifeste de l'enseigne. Manifeste de l'enseigne soki otangi yango omoni ke Congo soki kotanga yango omoni ke Congo ebongi. Oyebi eloko oyo babengaki concertation nationale oyo basalaka awa soki otangi barésolution wana osisi bolobi te Congo ebongi. Oyebi makambo eleka na oyiya ntango esili bolobi ke te mboka changement ekoti mboka tokobongisa yango lolendo wana te mama yoka bamesure oyo yazwi parce que nga ntango nazobisa yo manifeste de l'enseigne nazoyebisa yo ke mutu tokoki kozala na baintention ya malamu me koyoka na komona ezalaka makambo mibale makambo oyo nyonso toyoki ntango makambo oyo nyonso ebandi ya po baélection oyo ya mabe esalamaki na mboka oyokaka lisolo ya 100 jours si lelo tokóma na mbula combien mbula mibale makambo oyo ya projet ya 100 jours ezala na solution te oyoka makambo ya saut de mouton bato bakangama makambo esalama spectacle omonaka ti lelo saut de mouton esila te bainaugura te mbula mibale ntango moto akolela yo moko alobi ke tosali 10 ans tosali 2 ans na bato oyo mpe tosali eloko te bongo yo ozomona mpasi ndenge nini mama makambo oyo biso tolobaka soki osaleli yango te eza na ntina moko te mais yoka mibeko oyo ndeko Tshisekedi azwi tokokoma wana. Merci maman. Ndeko Tshisekedi alobi azonome informateur ouais. A requalifié majorité parlementaire yebisa biso nano est-ce que mwana mboka Tshisekedi aza na kati ya mibeko mpona konome informateur est-ce que lelo tokoloba toza na cadre constitutionnel légal pour que banome informateur parce que tozomona bandeko ya majorité présidentielle parlementaire baza wana mama tokozonga mwa nsima oyebi soki oloni masango oyo okobuka masango toyokaka bandeko ya parti politique oyo tobengi UDPS parti monene na mboka na biso ntango tolobi makambo ya informateur to bandeko mosusu balobaki yango bango balobi ya informateur ya nini wana eza kolekisa ngonga bon tokota na contexte ya lelo admettons que banome informateur parce que il faut bacorriger situation parce que la fois passée banomaki informateur te baconstate que majorité ezali mpe bamoni ntina moko te banome informateur informateur banomaka ye air nini ezali mibeko ezali mibeko lelo tozali na gouvernement oyo ezali en place toza na premier ministre oyo adémissionné te donc toza na majorité oyo ezali mama tondimaki démocratie il faut baprincipe ya démocratie to respecter yango nazobisa yo ke mboka ekomi na bulu yeke parce que tolingi korespecte miboko oyo biso tolingaki te ya démocratie ekopesa biso mpasi mpe mboka ekokende liboso te mama kanga eloko oyo nazoyebisa yo biso tokosala spectacle te na mamba politique mpe tokotika te mboka esombre ndenge ezosombre boye oyo eza lokola basololi na bandeko oyo bakendaki concertation mpe bamoni ke te na makambo bino bolobaki te tosala boye te eza likambo ya mboka eza likambo oyo ya bato bakende na concertation te donc lelo prémisse wana bapose mpona konome informateur ebongisa makambo te soki otali mibeko oyo ya biso ndenge ezali organisé ozwi règlement d'ordre intérieur oyo ya parlement je pense que so naza na bonne mémoire parce que nazalaki moko oyo arédigeaki yango ekozala article 26 pe 54 je pense soki otali yango mpe olobi lelo ke banome informateur yo komona ke eza butu na moi okomona mpe ndenge nini ekosalama te parce que ntango bakeli mibeko bakendaka na assemblée population a voté atako majorité oyo ya lelo ezali majorité mécanique mpe majorité ya pamba oyo omoniki ekomisi mboka lelo ntango bokokoma kuna na ndako wana moto na moto akoloba nga naza motu ya boye to motu ya boye epe makambo oyo koloba ezali mpona législature mobima nde tobengana moto sadike ngonga oyo koleka yebaki olapi ndai na yo na makambo oyo kosala eza mibeko oyo ya mboka bon lelo informateur abimi gouvernement est en place ce qui premier ministre a démissionné te makambo na ngolo admettons que na ndenge ya pression pour pression zali na annonce ce qui informateur a une majorité te nazo pour ma parlement pression zali donc au moins que na makambo wana mibale
lelo ezotalisa ke mboka situation ya crise oyo tozalaki nango ekomi lisusu makasi, c'est-à-dire que eza lokola tozoforce makambo na makasi. Kabila aza mutu mabe, Kabila aza mutu azoboma mboka, Kabila azosala boye ale yokende kuna. Non mama, tosala makambo na kanda te. C'est vrai, Kabila a dirigé pendant 18 ans. 18 ans on a biso tomoni ke mboka ekeli bosote. Mais tant que nous avons dirigé pendant 18 ans, nous avons sauté à sa peine à 0. À cause de la Mamsou, 1 sur 100. À cause de la Mamsou, 2 sur 100. À cause de peut-être 0,5 sur 100. Mais ça, 0, maman. C'est quelque chose pour la République. Constitution, peut-être les bandes, il y a constitution. Et cette constitution, il y a pas belligérant. Et cette constitution, il y a compromis. Ça veut dire que bakulutu na biso ba discutaki to bandeko o ba discutaki pour la constitution wana ba chaki penza moi mayele pe moi volonté pour que mboka to ça penza. Donc moi na mboka Clément Mousaka il ce que to landi yo malam na bokeli penza. Donc pour le moment moyen pour nommer informateur et ça et pour violer mibeko oyo ya parlement. Ozokende la conditionnel. Basi ba nommer papa c'est déjà annonce que bazo nommé informateur. Donc biso to pesa yo réponse na eloko yo zolo baona tango ordonnance ya signature ya informateur ekoya biso siko to pesa yo ke ordonnance oyo eza et buki mibeko te buki mibeko te siko le moyen to le bango zate pour ordonnance ezate ba annoncer o eza ba fait alobi ke to sala bo nano sala bité na si ba mikolo yo ko mona pe makambo changer. Ça dit que ba nommer na bango sous informateur te ba revenir sur décision. C'est possible en politique. Parce que tant que makambo et pesami biso toujours analysé informateur a koya ndenge na biso que na ndenge mibeko na biso ezali organisé na minute yo to koki ko informateur mais ce qui aille en ce moment là to ko leka na nzela à Singapour to expliquer bateau ce qui est important maintenant les que ba annoncer que bazo nommer informateur pour la ligne à requalifier majorité. Or gouvernement ezali c'est que gouvernement le ko ezali majorité ezali pour que le gouvernement ait une motion pour le Premier ministre. Ou bien le Premier ministre à Longwe. En dehors, il y a cas de figure où on a des possibilités de faire ça dans la quantité. Mais, au moment où le discours est de Mokonza Mboka, alors pour la salut à peuple. C'est un élément très important qu'il ne faut pas négliger. Donc, les longs, nous avons la situation politique, tout se pélaté, tout yoka candidaté. Mais comme politique, tout le cas, ndenge nini to ko bimisa mboka na biso na situation to tozali parce que au moment où on talobi que ah ndeko Tshisekedi alobi makambo ya malamu te oui alobi makambo ya malamu te peut to analyser oui ndeko Tshisekedi alobi makambo malamu oui alobi makambo malamu mais lobi kozala ndenge nini parce que nous ne pouvons pas kolukato kamba situation mboka par rapport à l'élo il faut total par rapport à l'élo. On a déjà on a ngambo à parlement bitumbeza makasi. Bitumba ya nani? Bitumba wana ba pétitionnaire o baningi ba kwesa bureau ya Assemblée nationale. Eza ba beki o le président aza pour reposer confiance na été parce que ça peut basculer à tout moment. Plus de 250 signatures. Soki tozalaki na mboka mususwa oyo balingaka démocratie pe balingaka mboka ebele nde bakangi ba député ebele. Nde ba député na minute bazana ba boloko. Parce que eza na eloko oyo ekoki kojustifier te na makambo oyo nyonso tozoyoka oyo kuna ebimi boye moto azwi alobi eza mbongo ya mboka oyo kuna longwe boye non yo moko oponaki ke ngai nakozala na esika tel mpe nakosala yango na moment oyo nyonso ngai nakozala yango omonaki ke makambo ata ya baélection ya rapporteur ya bureau ekozaki problème parce que bayebi ke bandeko ya opposition bazali 102 et que le 102 on a pourcentage de fokoza ezali boye ba député oyo lelo bazoganga ke biso to lingi majorité mususu ba soutenir ki makambo wana mais lelo oyo kaka bato ba soutenir ke yo ndeko Kabila ozwa kututé bato na yo bazwa kate ba songi c'est vrai makambo wana ko confirmer yango parce que ngana za héros vivant ya makambo wana lelo kaka bato wana bakomi lisusu malamu bato bazalaki mabe bakei boye pe makambo wana limbisanga mama nalingaka mo wana mingi ntango balobaka ke politique eza dynamique
politique oyo ezalaka dynamique bato bakomisaka dynamique na Congo ememi biso wapi depuis 1960 élection ya malonga esalamaka te toza wapi lelo politique eza dynamique lelo moto komona longo na ye na FCC akomi na kashi yo tala kaka ndenge mboka ezotambola bandeko oyo balie batondi lelo bamoni ke no te tokolia nguba te tonololuka tolia masango lobi ntango bakolia masango batondi ekozala nini bulukulu te eza biloko mosusu eza wana te. Donc moi je pense que le vrai problème du Congo eza ke lelo tondima attaque au discours yango eza malamu attaque au discours yango ezali mabe. Mais est-ce que le peuple a besoin d'intérêt na forcing parce que makambo ezali kosalama na ndenge ya makasi toza état moko fragile sur le plan de la démocratie tozo bunda poto consolider démocratie na biso donc déjà na biloko mosusu biso politique to kendete bato bakoyi koloba ke me bandeko ya Fayulu biso botayi koloba ke te bozo bunda na Kabila mete libala ngo ekofina te mama par le but de rapprochement comme makasi na FCC yo solo bakutu rapprochement koloba rapprochement te po bango bazalaka déjà na libala ça dit que malala kana komoko rapprochement ya nini yo zokini koloba mais la muka Martin Fayulu ba idée na ye comme ko bala na so défendre nini bato FCC non okoyoka sa mukolo moko te mwana mboka Martin Fayulu a défendre mutu na sentiment okoyoka ngata mukolo moko te Martin Fayulu soka zo parole atalaka nini ko ikotonga mboka batonga ngo na mobeko ndeko mboka batonga ngo na constitution soki tosali to respecter biloko wana te tokozala na problème yango moni lelo tozala na problème parce que ndeko oyo akambaki seni asali ba résultat fabriqué oyo oyokaka mpenza tokoki kobenga ngo ata braquage électoral a manipuler bachiffre ti lelo epose problème na mboka. Donc le vrai problème ezali ke bato oyo population avotaki bazo se retrouver que bazo sala musala te problème ya légitimité problème ya mboka ezali FCC na cacheté bango bazali parti na problème soki tozongi epa na bino bolukaka réforme mwana mboka Félix Tshisekedi mokonzi ya mboka alobeli makambo ya réforme yebisanga réforme est-ce que vraiment bokoki kopesa mpe loboko te voilà la différence ta la différence soki biso nyonso tolingaka Congo je pense que tokoluka te toforce makambo boye ke tolobi ke tokotia être informateur alors que na ndenge ya mibeko na biso possibilité eza te toforce makambo te soki biso nyonso tokolinga mboka mpe tokozala humble pour ke lobi population na biso azwa mosala bana batanga malamu moto afutaka ndako afuta mpe ndako malamu makambo ekende bref ekende malamu biso tolobi boye bareforme tokosala yango na ndeko Kabila na bandeko nyonso ya lamuka na bandeko nyonso ya FCC lisanga c'est-à-dire que tokoyokana ke makambo oyo ya solo etambolaki malamu te mpe makambo oyo ndenge etambolaki malamu te na seni tala esika ememi biso tobongisa tokosala oyo babengaka na poto consensuel les réformes consensuelles mpe prioritaire po nyonso tokosala mbala moko te oyo eza priorité mpe oyo ekozala na boyokani yango nde tokosala mpe ekozala kolongola moto te biso nyonso te mama kasi nyonso akre mpe kolongola te biso toza te oyebi ke toza te na yo bolingaki nini atenga nomema mwana mboka Martin Fayulu bon je pense que débat wana eza dépassé ya tolingaki boye te soki otunadinga peut-être yo olingaki ezala lolenge nini na ngai na répondre mais lokolo otuni te naleki nayebisi yo seulement que soki tolingi mboka ekende liboso il faut oyo babengaka na lokoto bapartie prenante parce que crise eza na mboka tovanda esika moko tosolola tosala bareforme na seni oyo ebomaki mboka totala bareforme na bajuge oyo basambisaka makambo ya bacontentieux ya baélection mpe tokende kosala bareforme notamment na makambo etali sécurité ya mboka mpe makambo mosusu ekosalama oyo ezali ke bandeko ya FCS bavandi bandeko ya lamuka bango nyonso bavandi mpe moto oyo
tobengaka médiateur neutre. Il faut azala katikati pour ndeko Tshisekedi azali problème na crise, ndeko Kabila azali problème na crise, ndeko Martin Fayulu azali problème na crise. Soki tokoyoka na bongo te ba solution nyonso tokozwa okomoni kozala kaka ba solution ya ebandeli ya katikati pe ozala solution te oyo ya suka ekomema lobi bana mboka na nzela ya kosomi na nzela ke Congo etambola pe malamu tofandi pe boye tozosolola ke lelo bato 500 personnes bazwi mosala na Congo bastatistique wana ezalaka susu te pe bato basalaka susu te tofandi pe tolobi ke nakendaki hôpital général ya mama yemo baye mpenza basoigne nga baexamen nasalisi mpe nazongi na ndako na nga bapesi nga mpe kisi mais oyo eza makambo oyo tobosana soki kaka tolamuki na ntongo na politiki kuna balobi nini kuna nini tozosonga ndenge tozolanda yo mwana mboka Clément Muza Kayembe réforme na kati ya union sacrée ekosimba te. Union sacrée eza na but nango. But ya union sacrée ezali kolongola majorité ya Kabila pe bandeko ya kashi nde bazwa majorité wana ezali tozwa makambo ya baninga okomisa yango ya yo biti yango wana na lingala yango wana. Donc majorité oyo ndeko Kabila azwaki na ndenge ya mabe na ndenge ya bainfluence majorité mécanique wana yo zwi yango sikoyo ekomi ya yo mais soki ebebi po kobonga te mais soki ebebi lisusu po oyo ezalaki mécanique oyo ezalaki ya lokuta oyo ezalaki ya moyibi ekomi ya solo esokomi na mungwa esokomi na mai ya source te ezali bongo te. Donc soki ndeko mongolu diaka azalaki alingi koyebisa yo masese alingi apeso masese mais lokola aza te ngai nayebisi yo ke makambo wana ekobonga nango te mais lokola mpe biso tolingi te totika mboka ekontinue bongo yango omoni biso tozokontinue koréfléchir mpe tozokontinue koinsiste pour ke tozwa solution na makambo mboka. Félix Tshisekedi ataliki libala wana 2 ans durant esali eloko te avoué yango abombi yango te. Est-ce que moto penza alobi na motema na yeke asali eloko te parce que l'État ezaki problème likolo problème même na français balobaka une faute avouée est à moitié pardonnée moninga andimi olobi une faute avouée est à moitié pardonnée tozali na politique mama toza na terrain politique andimi soki osali eloko te yo bapesi yo mandat osali eloko te conséquence na mozala il y a au public qui va faire sa réponse. Ce qui est au lobby qui est au salé le voté. Conséquence de nos amis. Il y a ça va tout. Mais na répondre yo, ce qui est au sali et le côté yo monique, musala yo sali, au sali malamu te parce que caméraman a la quitté, parce que muto a monté a la quitté, conséquence de nos amis. Conséquence il y a mon mboka bengi, il était. Na yebi si OK. 2 ans tout ça le côté donc mandé bandi le long. Mandé bandi le long, tout le baki mandé bandi le long. Si vous mandat et bandi le long. Informateur, il faut voir un minimum de 30 jours. Déjà, problème est informateur, ils ont posé problème dans les années qu'on a vu. Ça pose un problème, il y a un débat. Ce que vous avez dit clair et non clair, ça pose un débat. Ça va faire 1 mois. Beaucoup de renouveler après 1 mois. Donc comme un mois d'avril. Nini majorité ezwami prenons l'hypothèse où le président Salama na ndenge bato bazo cancela majorité ezwami après qu'est-ce qui va se passer bande comme ça moni que non tango biso bino bolobaki ke ekosala boye te biso to continue na gouvernement parce que awa toke na partage à pouvoir na ndenge makambo sala boye ke tokende na partage à pouvoir te biso tokende kuna to kanisa ke tokozwa mwanda mbakonga lokola tozwite biso to benda ke tozongi côté na biso ndenge ozoloba bande comme ça bazobenga bato bakima ba parti na biso bozonga kaka bato bakozonga bakozala bato pe bakotikala bakozala toke donc omoni ke mboka eza na bulu yeke biso tomoni ke makambo wana nyonso eza na te na te ya kobelela bato te ata bozwaki na moyibi me bino boya ya koloba keno te mboka tokotongo yango bongo te toza na besoin que biso to marqué histoire pour na mboka na biso Congo et pour to marqué histoire pour na mboka na biso Congo ezali makambo oyo to koki to sakana monte to ko insister ndenge bandeko Lumumba na ba congolais ba insister pour na besoin indépendance to ko insister ndenge
bandeko na biso pe biso baso tondimaki mpona kozwa conférence nationale souveraine tokoinsiste ndenge bacongolais nyonso bainsiste pour que toorganize baélection oyo ndeko kabila aorganisaki te na 2016 tokocontinue koinsiste donc toza na combat mpona démocratie makambo nakoloba eza mibeko moto epesinga autorisation ya koloba yango eza mibeko moto epesinga autorisation ya koloba donc tokocontinue korefléchir mpona mboka mpe tosengi na bacongolais balinga mboka oyo ya bango kongo wana mboka bacongolais bazolanda yo baoyo asinga radio bakolanda yo baoyo mpe ya bilili bakolanda yo tolingi otala mpenza ofungola mpenza miso natali déjà orépondre biso est-ce que discours ya mokonzi ya mboka Antoine Félix Tshisekedi eza rendez-vous manqué madame ngai na ndenge oyoki nazali kolanda secrétaire général na ngai oyo nakopesa ye mpe losako de vos ye alobaki kutu eza nango non événement eza nango non événement ndenge ye alobaki mais ngai nakoloba ke biso ngai nazalaki mosika ya consultation donc lokola nazalaki mosika ya consultation nakose limite nasala commentaire oyo ya ngai na oyo ngai namoni surtout ya malamu te namoni ke ekomema kimia na mboka te yango moninga nasali commentaire na ngai wana baoyo bakoyoka bayoki baoyo bakondima parce que ere oyo mokili mobimba ezolanda ngai nayebisi yo ke ekobongisa makambo ya mboka te oyo akovivre na congo akomona makambo ndenge ekoleka mais toza baprophète de malheur te seulement tozotala baparamètre makambo ezalaka ke moto alongwe awa na fcc lokola pouvoir nyonso eza pouvoir te moto alongwa ya na opposition tondimaka eza ya solo moto alongwa ya na opposition tondimaka eza ya solo mais oyo ezalaka batransfert batransfert moto aza ministre oyoka tuti mama na déclaration kaka na idée ke ya tikala ministre te mboka oyo ata un jour ekobongwana mais le processus est entamé oyo ezali bitumba ya démocratie mpe tokobunda yango mpe toconsolide démocratie na biso bana mboka balandi ya masolo ya mboka wana ezalaki maloba ya mwana mboka maître Clément Muza Kayembe mpona ye discours ya mokonzi ya mboka ekorésoudre crise te solution ya crise po tobima na crise na mboka Congo eza obe dialogue avec un médiateur na maloba wana nde tosilisi émission na biso ya lelo tokutani mbala nsima merci na ndeko Nzinga na nsima ya caméra merci na ndeko Papi Bokamba na réalisation lotiliki ezosala biso défaut mikolo oyo kasi na mwango maboke bokozwa émission na bino na radio mpe na YouTube Doudou Montiri télévision tokutani mbala ya nsima